bandeko na Brazzaville bazali kolanda ngai mbalo bazomona kasa so baluka fra sefa na image na ola sefa na yebi sefa na sima ngote oui c'est pas bien bon buka 25 makasa buka 25 makasa ya sefa ba koko na bazoyoka buka 25 makasa même ya pondu même makasa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 8 kasa combien 9 10 11 12 13 14 15 makasa benza Pokémon magique ya sefa pona bato ya Brazzaville boya Pokémon magique ya héros pona bato bakende Abidjan boya Pokémon magique ya franc congolais na dollar pona Congo film bola film mbongelei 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 betanga yango 4 5 6 7 8 9 10 11 13 14 Bote na baignoso baza liboso ya tandeke ya Congo français télévision na sepeli kokutana na bino esu mokolo lelo bayepele baza liboso ya tandeke na biso nayebi ke bosepelaki la fois passé na émission na biso bolelaki yango mingi bobengaki mpe grand maître bozokontinue toujours kobenga ye l'épreuve anele akoya tokuti molongo na big rendez-vous ya grand maître na biso kosi nayambi esu mokolo lelo na ye tokozala lisusu temps ya ba démonstration ya kolovela nyonso ezosalama na mikolo ya lelo na ville province de Kinshasa parce que grand maître aye azokende deuxième mois nango mais tozomona kaka ke évolution ya mosala na ezokende malamu tozosu ta ya lelo na démonstration ya lelo na nyonso ekoleka mokolo ya lelo na se boza ebele liboso atandeke na biso boza na esengo lisu makasi kokuta biso ebele na présence ya grand maître kosi mbote ya yo grand maître mbote mama journaliste nasepeli kolamba mokolo ya lelo esali biso eso esengo makasi merci ndeko na ngai kimia ezali na nzela bakoko mpenza bakoko bazali kobatela biso malamu kimia ezali nzela ya bakoko bazali kobatela biso malamu grand maître epa na yo nazokomprendre te nayebi te soki révolution kaka ya mboka to makambo ezosenga kaka to évolue boye nazokomprendre te koya na ye na kati esika oyo nayebi te so nakuti na ye na cabinet ya ministre na ye na cabinet ya avocat na ye na cabinet ya général de la république na ye na cabinet soki yana na comprendre te koya na kati esika oyo nakuti photo ya président na biso Félix Tshisekedi wa Mulumba na tali sou na ngambu na moni drapeau ya RDC ezopesa lokumu na mboka na biso na moni susu photo na yo lisu pembeni ya mokonzi ya mboka eza nini première fois tokuta mambo merci maman journaliste mituna no ezali déjà bien makambo nyonso oyo okuti yango ya Congo eza na eloko moko te ya pays étranger kotia yango awa président aza président na biso ya mboka tokolinga ye na nzela nyonso mpe tokotombola ye na nzela nyonso drapeau ezali drapeau na biso ya mboka po tolakisa bango bisala tozosala eza ya mboka na biso ifali okuta biloko wana eza na kati ya kabine na biso po aza président ya mboka na biso drapeau na biso mpe mosala yango tozosala leta ayebi yango ndio moni comme tolingaka mboka na biso kitoko mpe tolingaka président na biso ndio moni totie drapeau pour la cabine na biso totie pe photo ya nzambe na biso ya se ya mokilo ya moi po bate motabuko ya musika ebe étranger mabuko ya akuta wi cabine yango eza penza na makambo nyonso oyo ya RDC
Kabini yango eza makambo nyonso tu ya RDC kotala na libanda nde bato batondi boye sur rendez-vous ya makambo nyonso ezosala mokolo ya lelo na ville province de Kinshasa parce que un mois na oyo tokende deya deuxième semaine to bakete okoti déjà deuxième mois est-ce que oza na autorisation komo ya l'état parce que Kinshasa aso ezalaka mbilinga tomonika nde bato batondi epai na ville province de Kinshasa na ntiango na ndako na yo tokuti population ebele molongo ozoyamba bango est-ce que gouvernement na biso aza au courant na nyonso ozosala na mboka na biso? Merci maman journaliste, mituna no penez ali bien na bandeko bazali kolanda ngai. Maître Kos azali voyouteur, maître Kos azali brigadier, azali colonel, azali moto moko po abundisa mboka na ete. Maître Kos azali mongala. Nga vana ita na ba makambo na nga pays étranger, tina ya nango na Congo, toute l'autorité ko etala la mikanda na biso, les conforme qui oui maître Kos topesi nyonso po ayeba kosala mosala nde na kimia so okuti drapeau ya mboka na biso ezali elobi ya nzambe ya se ya monde na biso ezali ça fait moto wana aza honnête devant l'état baautorisation ya l'état eza kutu ebele mais napesi oka moko oyo ekala kokotangela bango bayatandoke na biso ya Congo France Télévision balingaka prix bala prix tomoni autorisation ya l'état na biso tomekaka kotanga mwa mokie pour vous comprendre ce qui réellement makambo ezozala aventure tu réellement ezokende vraiment na bosolo na biso bakomi bongo na kombo ya République démocratique du Congo ministère de la culture et art et patrimoine autorisation productrice ou des exécutions d'œuvres d'art et de culturelles. Le secrétaire général de la culture, art et patrimoine agissant en vertu de attributions du cadre organisation du ministère de la culture et art, de l'arrêté ministériel numéro ya ministère yango ya arrêté nango yango et puis ça m'a depuis 2015 donc hier le quoi en 2022 ndenge ezalaka nazwi arrêté nanga ebimaki na 2015 ebimaki na 2010 ebimaki na 2005 ce que lettre yo arrêté nango ebimaki depuis 2015 donc ils ont aventure il y a récupéré le 23 octobre 2015 portant l'identification, agrément des associations et d'entreprises culturelles en République démocratique du Congo, autorisée par la présente l'unité culturelle dénommée Maison Maître Vova, Guerrier Kossi, 666. L'unité culturelle dénommée Maître Voyant Kossi, Guerrier, 666. Donc, au moni, il est guerrier. Aza guérisseur, abikisaka, abikolaka, asa amambebele et puis na suki 666. Ayant son siège provisoire au numéro 56 avenue Wamba numéro 11 dans la commune de Ndjili, ville de Kinshasa, République démocratique du Congo. Donc va préciser bien que siège général nango eza awana Tcham. Tcham précisément yo uti boui, uti mongaliema, uti limité, uti Monga fula, outi lemba, ce qu'on dit transport ya air chang, ne te benga kingasani, ou ozu bitabe. Donc ce qu'on dit avant bamata saute mouton. Donc asa entrer les en face na hôpital o mouton mudi kimbi. Avant mata saute mouton, okitozo kitawana, okomona avenue Wamba numéro 11. Donc ce qu'on continue juste na point. Place aux qui étaient là, au Katisi, au Katsa, Tekaka Nangambu, au Kitina, au Koti Avenue Wamba numéro 11. Quand on a entré à Avenue Wamba, ce qu'on va dire autour dans la zone Luka, monsieur le guérisseur, monsieur Kossi, grand maître, Bagola qui sont dans la moko résidence naïe. Donc ceux qui ont été représentés par monsieur Bopal Issal, Emmanuel, régulièrement recensé dans le répertoire officiel du ministre de la Culture, Art et Patrimoine, à produire les œuvres culturelles et artistiques sur toute étendue du territoire national pour une durée d'une année prenant cours à la date de la signature. Donc, pendant une année, le gouvernement Nabiso a reconnaître Maître Kossi. C'est-à-dire quoi? Mikana Nyo s'est signé. Ils avaient que beaucoup d'aventuriers, les bisous, les guérisseurs, on se remet à hôtel,
na ba toilette, na ba coin, na ba bar, mais biso ko ya na biso qui est vraiment na résidence na ye, na avenue Wamba numéro 11, précisément na Charme. Koko tozo kota pour moni pera au moni, okuta photo na ya président de la République na biso, o ezelo ko totikala au monde te, ba guérisseur rebelle, deuxièmement photo na et puis drapeau zo pesa le kumu ya mboka na biso. Bon comprendre, na ancré la bino au CPA bien. Bon, nous avons passé au Koba. Merci beaucoup, maître. Pour confirmer Manakine, mon monde entier, Mobimba, qui n'est pas dans les aventures. Aux gens ont calé à l'état. Ils ont belé, ils ont facilité aux gens de l'autre côté. Nous avons passé au Koba, évolution en ça, la bisou. Merci. Merci, maman journaliste. Maître Kosa allait mettre la compétition. On a joué ça, bateau va y ça là. Na ba pays étranger ba ya to bundela mboka na biso. Ngai na linga mboka na biso na kosima mando to be masasi pona bundisa mboka na ngai. Na kobundela mboka na ngai ndenge nyonso na butu na moi so ekomi bitumba ya butu na kobundela benya mboka na ngai. Maître Kosa za na autorisation ezala ka assuré ezala lokola moto ki za na assurance. Na kama assurance on était pesi na une année. Afin nazali kokoba ndiko moni drapeau ya mboka photo ya nzambe na biso ya moi ndenge eza pembeni na biso ko lokola kabini na biso ko eyebani na direction générale ya l'état. Bon, oyebani na direction générale ya l'état te comprendre que pas la mise à l'aventure et premièrement pour tout dans lettre autorisation ils officiellement la kati ya l'état la biso ba kondi ya mboka kosuka wana te ko kama au monde entier mo kama mona photo ya président de la République puis photo dans la drapeau ko ezo pesa lokumu na mboka na mutu tirer point moko lobi ke ndemo zawana pona kobunda na mboka okubunda pe na mboka maître Kosi kotala yo to ebi koza mongala na makambo nyonso ezoleka na este na biso tozomona pe bato pe bangala ebele bazoloba même baekolo mosusu alobi et pas bangala baguerrier bazalaka mingi c'est-à-dire quoi bangala bayebi kobunda pe kolonga na oyo ezoleka na este na biso ezobelisa bato mutu bato bazolala te kini ezali population ezokufa na kolela est-ce que na facilité so tozwi yo na bandeko na biso mosusu baza na Équateur okende kobunda mpona mboka na biso tokolonga. Merci maman journaliste pour tourner la question bien likambo ya mabele batikelaka moninga espace te mabele ya bakoko na biso tokokufa likolo ya mabele bangala basindaka na bango biso mpe tosimba bakisi soki esengi ya molili meme basoda na biso afai dese kote baza na ese kote tu bazali pembeni ya bakoko na biso bakoko bakotika bango te soki esengi ya molili ekoti molili balobi lelo maître Kosi kota na likambo yango ya molili toza facilité tokoki kobunda tozali na bakake tozali na bandenge ebele tokoki kotinda mpo tobunda bitumba ya molili mais kome nani tozali kobeta bango na ndenge ya moi tozotinda kaka bakoko na biso bazala pembeni ya basoda na biso bazwa makasi mais ese eza na makasi moko te kokuluka pembeni na biso mabele na biso bakoko na biso baloba eza na moto moko te akuta pays étranger oyo akoteka mboka na biso eza na moto moko te akoya na kindoki na pays étranger mpo akundisa bana mboka meme okoti comprise na pays na Congo na biso na mabele na biso okokufa kotika mabele na biso ebalukaka mai na butu soki oluki yango na ndenge ya mabe kobaluka bato bakufa ndenge bakoko na biso babalukisaka yango safe soki rebele awuti na pays nini oye na Congo oza na impact oza soki olingi otyo maboko tokotyo maboko kaka moi na ndenge ya molili toza toujours kaka makasi soki autorité balobi makambo tozomona yango suspect toluka banganga ya mboka na biso mpe babundela biso tokobunda yango soki baluka banganga na biso ya mboka na biso bokobunda yango mpo tomonaki bachef itimi batelemaki no banganga lokola bino boyo tozomona batémoignage kokote epana tokuti molongo songo depuis toyaki depuis 10 heures oyambi bato maladi bato baza baproblème ya mbotele donc so batie mayele na yo capacité na pouvoir oza nango toza surki bakonzi biso ozala desi te na oyo ezomona esala na este na biso. Merci maman journaliste bakonzi na biso tozoyebisa bakoko na biso babatela bango na moi bakonzi na biso soki bamoni likambo wana ekoti molili bazali facilement koluka mpe bato basalaka molili bakota makambo yango mpo likolo ya mabele tokobundelaka mabele na biso tozokoba si kokoba na maître Kosi maître kote na lisusu na moni dernièrement awa bato babengi ebele balobi tokendaki pa grand maître na émission bosalaki
tomoni un changement na porte-monnaie magique na biso et là on a un bel comité na bandi commerce na so mimi tukezo sala taxi na bandi ba voyage évolution à commerce na ngai et là on dit le golo de la biso par rapport à porte-monnaie là. Merci maman journaliste. Magasin porte-monnaie magique na moi ils à la carte. Ce qu'on n'est pas à mettre qu'on se respecter par principe na yo pose à la bière. Ce que moni motazo sala mosala molili azala makasi ya molili et les TPC makasi ya moi. Yo motozo ya utikinda kono yo sala demande il fallait qu'on dire pour respecter. Porte-monnaie magique ba pesa ya motonyo so péter et pour na ba belle cabo ya chance ya vie. Bato bazu yango ebele bazali ko sepela. Bato bazala bazu yango péter ba ya toujours ko ba ba demande na bango bazu porte-monnaie. Ce qu'on a besoin porte-monnaie pour des fameux ya mototé. Porte-monnaie magique qui essaie na mbongo moko étoile ya njo oyo lukeli yango ya bitoki. Yenda tena defa kimbo moko ya moto na yebo besoin kuna te et pas mettre cause na ebisa bango na la frapper te. Na mituki ya mbongo te. Lokola émission na zone de Kasiko. Na za compte bata Brazzaville. Na zo se pela bata Brazzaville bana na bien. Bato ya poto bana na bien. Ko bana na posa wa la tena te posi. Porte-monnaie pesa ba tezaka ya dollar. O deux fois jamais. Ndacho le pas na ndacho sana besoin ya CFA. Au besoin yango. Ah bon? Oui, so là besoin, so ça besoin c'est beaucoup. Na yebi sawo, nazali international. Nazotala na ba contrat na salaki, nga nazali mbala nazali ekonda. Na pesi fali pour pambote batika yake de liboso. Na ba contrat na salaki, nazali facilement ko travailler tous les membres de la pays. Mais que c'est mais nous ça, lui parce que en ligne. Nazali facile ya kotravailler mbongo nyonso lokola ndikola Brazzaville bazona na ngai nazomisa Brazzaville nazotiela bango mpena mbelinga na bango bafungola motema baluka mpena baesika kuna ya kotia maison lelo bakomona porte-monnaie magique ya CFA emission ya nsima bato bakendeli ya Abidjan Cameroun na banini bamona euro soit mingi na kati ya kini bamona nano euro te bamona nano kakekota ndeko euro mais maître koza kolakisa bango euro émission oyo bato ba Brazzaville il fallait qu'on a oui CFA et ba kase ba luki CFA et kolakisa bango kase kolakisa CFA na sinon on continue mission na sala ka porte-monnaie magique pour na mbongo nyonso tout ya ba pays. Ah bon? Donc euro oui oui nyonso ya ba pays pays nala ndima la facile ya kozwela ngai yango lokola émission nazosala oyo baola na ngai oyo eza émission ya compétition okomona CFA nkasa ebaluka CFA kasa wana elimwaka te mbongo wana elimwaka te soki eza na Brazzaville ozola na ngai okende Brazzaville oza na posa ya CFA eza mpe pays ya bato oza na posa okopanda CFA kuna yaka epai ya maître koso kozwa CFA. En tout cas, comme le CFA, tu ne payes qu'à Badola, tout le monde est sur la libre sterling, tout le monde est sur la euro, donc on est sur la CFA. Alors, il y a tant de comme France Télévision, il y a mis tembe na tembe. Le quoi héritier watana de tembe na tembe. Le quoi on est qu'on a fallu pour payer chaka aigle tellement gigi. Le quoi esprit on est ça la consi. Et bangala wana. En tout cas, on va attendre que ça passe par monde. Merci maman journaliste. Tokoma na émission porte-monnaie magique epai na batia la terre. Eza ebele na pesi bango ba porte-monnaie magique. Eza ebele basi babongi na ville menga nazobisa population boye. Baya batika okima sultani. Nazobisa population boye bato ya maladi. Baya bato ya boboni baya bato bakufela bakoboni baya. Epai na ngai na yambaka bato ya pambala te. Na yamimwa bato ebele oya moni nakende bametre kosi kosoba porte-monnaie akosaka ngai alianga mbongo obie kuna makila nanga esimbaki na makambo na ye metre kosi apesanga porte-monnaie te abenga bino na émission omoni vale ya moto eza moto wana $500 $300 aya kosala na niveau maître kosi ke maître kosi par jour so alinga dépassé aodépassé $1000 $1500 par jour bon pendant 10 jours odépassé combien kasa nyonso eza na se ya mokili oyo eza mpona maître kosi na bakontra nasalaki nkasa nyonso oyo kasa ndunda oyo batembele oyo nini nyonso ebalukaka mbongo si nasali yango na babiloko na ngai ya molili ekobaluka mbongo CFA porte-monnaie magique ekotuka meme 25 kasa
25 kasa bata Brazzaville bazola ngai okomona na obimisa 25 250 000 francs CFA 250 000 francs CFA c'est na zo senga bato bazosala na biti o bato na Brazzaville baje na Braza baya peka Congo ko bana ba luka ya ngolo bakatsa banya na Congo ko te mettre kosi o ko nde ko na Brazzaville baya peka ko to mona dola to mona franc to kena CFA to mona euro nous avons à niveau de la population. Si nous avons la chaîne bien, troisième mission par moment à héros. Pour moi, il y a un fruit dans l'aïe. Donc, on a peine à livre sterling. Non, oui, non, mission pour tes applications, mission pour la bateau, auditeur va payer la maladie, va payer. Il fait non, on va faire la maladie. Il y a des gens qui ont ça va aller à la poubelle. Le roi de cette mission, bâti la poubelle à chaque état, na porte ça détruit nous on va faire dans le moto na vandi non mais ça va pas moi parce que on a une solution à témoignage à bien mais tout le monde a coûté belé mais pas vendre à papa il y a pas combien on va pour dire que si on va y avoir une solution il faut comprendre qu'il y a une ici quand on a dit que résister à madame Mozali non le mot sommonner la coutière ma journaliste na salle mosala 22 ça ya moyo so monde na linga komona na makasi na linga pe ba kontina ngai ya mboka ya moi bien omoni eza ba maladi musuka na ba njoto batamboli mingi banyokwami na ba maladi mais soko yefa ya mettre cause okobika okozwa solution maladi musuka na maladi moko ya molili eza na kati ya njoto na yo ezo senga moto ya mona molili alongola yango asalisa yo komba ya molili babunda yango moto ya molili oui bandeko na ba hôpital bapesa bango mayele niveau batangisa ba mayele babakisa mondele ezali mais eza bato bele baonokola bamaladi ebele awa likolo ya maladi ya molili mabala ebele ezokufa awa mabala ebele ezokufa likolo bazali na makango ye na mwasi na ye na mobali na ye ntango balingani bazali na makango babandaki kosala rapport bien mais ntango bakomika ndako moko mobali alembi abali mwasi oui apesi mwasi bali ya mariage bon atiaka etikete na ndako mwasi ne naga wana na makambo ezali makasi soko na kati ya ndako ipo tozala tu makasi ya kolele kozali na makambo ça fait par hémorroïde ebandino na bandoto bamaladi bamemiso badelo bakolelo bamemiso bakisi boye zwa kalima yake pa mettre kosi okozwa nzete ya malamu poussière ya malamu okobika makambo ya mabala ebene ezopanzana na ndako okuta bandaka mike eza na makambo na kati oyozaka baswana na mikolo nyonso bawelaka nini mais papa kuna azokoka te aya eba ya mettre kosi awa wana salisaka bamaladi ebeso natiki baportemone baliso oyebaka bamaladi o mwana okona maladi ya ndeke oyekokona poison obeni miyaka naza vaya oyo azali koyeba nzete oyo na nzete oyo eza koye misisa eza moyi mingi bazosimba banzete wana bazolobiselaka biso misala bazoyeba valer na mosala azosala te comme batala bango batali nango televizio kinga nazoloba bakei apeso bamilandi apeso banzete moyebika eza te nasalisaka bamaladi ebele so natiki bamakambo baportemone natalisaka baproblème baliwa ndeetanisa bamakambo ebele ezosenga lobino biso ezonyokwama na sante na yo oye ozwi lobiko koba mbasu na lokolo yo kokweta kobota tenakele bamete kosi te nganga nate kosi ezali nganga te ezali kokosala bapesa tie na kati ya do wa banzambe na biso nzambe alobaki na vi na yo okosala mitie boyeboyeboyeboye lokola nde naokende baémission boye na kofungola bacentre ya kotangisa bato mpo bayeba molili ezalaka ndenge nini ndenge nini basengaka po portemone motima na comprendre molili ezalaka ndenge mpo na baeglise bazokosa bango okuta baparcele nayambaka bango nyonso eza parcele oyekozwa eloko no bato batona na église ngo na kopesa yo kobafilme yo ndenge na poso opesaka droit na ngai oyo ngo naseli mosala basali ya nzambe baza ebele me bayokanaka te bayokanaka te basali ya nzambe baza ebele me bolingo ezalaka te baeglise ezali pembeni me amour ezalaka te me nazosengaka bango bazongela tu bazaka nzambe moko bazongela amour babanda kolipesa lokumo mpo bolinga nzambe apesaka bango ebanda kolanda bango bango moko nango bayokanaka te nzambe akorepondre bino ndenge nini osambela l'église santa 30 otikala kobonga te mama journaliste nasalisaka bamaladi ebele naboyi maladi ebele yaka na problème so omoni balingi baboma yo
ya okufa epa na ngai so omoni problème moko boya okufa epa na ngai makambo portemone maziki nazobisa bandeko na Brazzaville bazali kolanda ngai mbazo bazomona nkasa so baluka fra sefa nayebi maji na oyebaka sefa nayebi sefa na yasimba yango te oyebi sefa bien bon buka 25 makasa buka 25 makasa ya sefa bakoko na nga bazoyoka buka 25 makasa meme ya pondu meme ya nini ngai nazali kosenga na bakoko na ngai bazali kokata Brazzaville soki bazola ngai sefa ezali koya na kati ya Congo po komona Congo nyonso tokosenga ekozala facile comme bonjour kandeke na biso ya Congo France Télévision tomekana otala spectacle oyo ya basefa tobima libanda na caméraman il faut prêtre misu na misu totala nanu tobuki après toye nango totala na spectacle à suivre tozobuka 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17 18 19 20 21 22 23 24 25 tout 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 tobongisa mpona ordre ya makasa moni ndenge tokati ndenge tozwi nsima tozokende nango epa maître kosi tozokoba si pokoba na nango liboso ya maître kosi yango oyo totangi makasa na biso yango ezali 25 na banza bomonaki ndenge tobimaki na yango ndenge tobimaki libanda toke kokata tokati pundu tolongoli makasa ndambu ndenge grand maître alobi toklasse France CFA nazobisa bandeko na ngai ya Brazzaville baya mpe ngai nakosepela boye nazomona sikoyo nde Brazzaville mpo ngai nazotinda bato bakende kozwa balongolela ngai mesa na ngai ya biro awa mpo baauditeur baolanda ngai bamona ngai ya fara bolongola mesa s'il vous plaît bolongola mesa etandaki ya Congo France balingaka komona misu na misu kwa baauditeur bazolanda ngai bayeba nkasa ekomi kobaluka France CFA maître kosi azosenga boye bata Brazzaville boya boluka deja ndako kuna bajeune na Brazzaville boya bakosakosa bino mingi nkasa ezobaluka France CFA tomonaki première fois nkase baluki dollar nkase baluki franc congolais tokomi na France CFA mpe tokokoma lisusu na euro tozokende niveau par niveau tozotinda baesprit na biso bakelozela biso babalusa nkasa France CFA babalusa yango France CFA tozwa kasa babalotiela biso kasa lelo babondoki banda kotiela kitamboko moko na kati lelo babondoki tangaka kasa yango bien kobanga te ekosala eloko te kokimisa loboko te kasa yango bien 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25
kaka lelo kwa kasi yango bien okima te yo okima te kasi yango bien kotia moko nyonso bien ezala na molongo boye kasi yango bien otie nini kasa bongiso mosusu bien bazobongisa ye kasi yango bien otie nini kasa otie nini oyo eza sefa oyo ezalaka se ekomi sefa ndeko journaliste bandeko baola na ngai maître cause aza maître de compétition maître apesaka bahero apesaka nyonso tozali na dollar tokokomona kase baloka fra sefa bato ya brazzaville bozolaka ngai bato bozalaka na biti bokende brazzaville oyo bolinga boso babiloko na sefa boya epai ya maître kosi bandeko bazola na ngai mbano émission oyo ekozala ya hero émission oyo ekozala ya hero bandeko bazali kolanda ngai nkasa ekoki kobaluka mbongo sefa mbongo na biso te mais tokoti na koya baninga mosusu po komona maître kosi aza makasi tokangi kasa tokangi kasa tokangi kasa tokangi kasa tokoki koseleka bakoko Vous comprenez les autres parce que vous comprenez la Bible. bango emotre bato bakufa moto na bino ese nazala mokokote batamaka ville bango bazobetabenanga mingi mpe balobi nati ya maison kuna ese bozelaka sefa kuna na pe na bango ya kotoyo bato ya brazzaville nyonso bapesi bino bambote nakoyebisa bino fimbo esili fimbo etikali bato bakendeka bija oyo bakende cameroun bomona be ere ngana bino kokokeno kati ya bandamu ezwana ngango moke wanayaka nango na kongo kendo zango ndako yaka nango na kongo nyonso eza na kongo na biso mbango nango na madame elene madame eveline oza makasi mpenza potemone magike ya sefa mpona bato ya brazzaville boya potemone magike ya hero mpona bato bakendeka bija boya potemone magike ya franc congolais na dollar mpona congo fimbo la fimbo jeune kotika la nsima te merci madame naomona nde momiye namoni nde momezoya namoni mbongo ndenge ezoya sefamo oui yaka na mepese balebango nanaokango balelese eza yango oui naka facilement otindi na brazzaville ozali mpe oyei mpo tomonaki dollar sefe komikoya merci madame zwa yango mbongo yaka na 10 000 kodemone kobekoma mutu naka kosela moni esomete kosanga mbuka naka kosema kodemone najika 5 000 lekapeteko bata sefa oya sefa penza konetayosa binoko oui namona ne kobalela na mbongo kobaye na mbongo kobaye na mbongo ubongo pe kobaye na mbongo mbongelei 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 betanga yango
mbongo wana oza koyende ndenge ezala kosoba ndenge ezala 250 000 francs c'est pas bon eza baya soba nini soba 1200 dollars ou 1300 dollars osoba nde motuka na osoba mpe na nyonso ozala nyonso tututututu ça va nyonso tutututu oyebi mwa aomaka na boze nani ayebi mwa biso tozosala makambo ya émission tomonaka près par la prix bomoni ke grand maître kosi guérisseur alakisi biso tokataki tobimaki libanda tozwi makasi ya pondu plutôt tokati na bilanga toarrange yango bien 25,5 aura 25 pièces toye nango apamettre kosi azwi ya modifie yango ekomi franc CFA esalama nanu te bato mosusu balingi bakima mais tellement ke mango ezodéroule tout le temps ya sika epa mettre kosi bomoni spectacle yango alors tosoki te kaka na bambongo ndenge ezosalama boye bongo lisusu maître kosi alobi bien ke na mabota baproblème ezele ebele na mabala ya biso okuta ye mosusu bobalani mobali akomi na faiblesse sexuelle peni na ye etelemaka lisusu te kimi eza lisusu na libala te wana mpe azali wana mpona kobikisa yango esuki wana te bamama baza ebele baza mpona mabota otambola partout na bahôpitaux otambola partout na baéglise ape tomoni bapaster bazoye gloire à Dieu maître kosi aza motu moko aza na mwa secret aza lokwa bato mosusu te amoni ke bato bazotondela ye bandi kofilme bato apiblie makambo na ye azosala yango na secret na kuku asala yango secret eza te ka bimisio oyaki epa nanga te oza mpona kobota oza na kimia te na mombongo na yo na mosala na yo aza na mpona nyonso epuis mpona mbongo alobi bien ke bamultipliaka mbongo te mbongo ezalaka nde na porte-monnaie magie depuis tobandi koyawa tozokende 1 mois et demi tomoni te ke baretombe ya mabe eza te batémoignage ezaka ya malamu le propre ane koya na biso tozokutaka bato batandi bakiti awa bavandi uniquement mpona kokutana na grand maître kosi grand maître kosi répondre biso na mayana. Merci maman journaliste nazolela mingi bato bazali kobela mingi na Congo ninganga ya makasa kosunga bango bazali te tokoma so beli muke ok pe étranger ok Inde bamaladi ya molili bapiyaka yango na bato bali kosimba molili mabele na biso tokobundela yango bitumba ti na suka na Congo na biso mabele na biso oya komela ti na biso mbeli akozopasoli tokobuka mbeli wana maleme na epasoli bato ya maladi baya porte-monnaie magique nakisa bango multiplication ya mbongo ezalaka te biso tokende kosomba biloko na biso ya molili na bapays étranger toyei na leta ya moi eyambi biso epesi biso bato autorisation ya kosala mosala ntango tozosala biloko na biso tozotala topia yango mpe bato nyonso te totalaka oyo akoki kosimba yango oyo akoki kosimba yango te yo oza nao na mbongo te $1000 nano omona te oyo na $100 $100 nde topesaka porte-monnaie jamais soki bapesa porte-monnaie osimbaka nano mbongo te oyo akogere yango oyo oza kogere yango te soki bazongisi yo opesi suka mbongo wana opesi moto mosusu yo okende na ndenge na yo wana mete kosa vandeli yango mpo aza na baautorisation tozosenga bagene oyo balingi makambo baproblème baliwa ezali bato bazokufa mwana koli te akufi oza na baproblème ya mosala ezotungisa yo mosala batiaka yo mbeli osante eza mabe lobi mwana kobela ozwaki mbongo ekoti na ndako une semaine mbongo esili pano mosoba ya bome boya eza bitumba ya molili maître kosa azobisa population boye soki omoni na etisali bino CFA mpo nazosolo appel ya Brazzaville batotuna ngai ezepo bibisaka CFA obango bazala posa ya CFA nde natieli bango CFA deuxième émission mpe bakozwa ero mpona bato bazokenda bida na oyebi ero osozwa ero okomona ero mpe ekozala awa toza na kapasité ya niveau nani niveau soki ate na pays na bango sika otalaka na mosika nazomeme ya CFA ezoya sikoso na wana intention na Brazzaville CFA nyonso bango kuna tokoma ya ngai ndani na moni kozere yango nazopesa bango mbote bagene na Brazzaville baya mpenza po baya komona makambo mpona alinga bango bango basinaka baya komona makambo bajene mpe ya biso ya Congo oyo ezali kisi na biso moko ya Congo ekuti epa mondenge te tokomidela makambo ya Congo baya ya bokoko toza mpe makambo ya bokoko oyo nyango esika na kotali na bénéficialité na eza bato mosusu bana bademande ya $5,000 natali ya demande ozwa $5,000 non demande na moni aza koya pasi nitoleka mbongo ya bato $5,000 na bozongisa ye tozosala mosala toyoluka sérieux
bato ya maladi baya age de guérison bazali nga nayebi nzete nga nayebi kasa nga oza na mbasu oza na hémorroïde interne oza na rhumatisme miso ekufa oza na bandate oza na pese oza na poison paralyse maladi ya ndenge poison eyaka soki olingo mine ndoto na yo bakopesa yo anti poison soki omeli yango ekotikala meme batie yo na masanga meme okende esika moko boye poison etikala kozwa yo te moto azali na poison po abebisa bato moto azali na poison mpona lipo ye aza mabe mosala nde bakobe kobebisa alingaka na kutende ati poison eyei okozwa yango soki omeli yango oyo obaki yango ezalaka dele 5 ans oza nango na ndo soki batele poison moto ana kotambola onaka lovi moyezwa yo ezala te poison eyoka liboso ebebisaka makila echangeaka makila boya oza makila mabe na nzoto poison so ekota oke kuna bachange makila boya epa maître kosi nalingaka kongo nazosenga oni bamisalo na nivo toza nango boye soki nabonelo na canada obe na kasi brazzaville obe na kele abidjan eta avantage ya bato bavandi na abidjan mais nazosenga bandeko na biso baya akobundela kongo na biso bato ya maladi baya bato bazongi okoma na misala ezotambola malamu te baya epai ya maître kosi. Merci beaucoup. Tokomi na biso na suka na bana monde entier mobimba bomoni ba spectacle ya biso ya mokolo et puis maître kosi ya suki kana ba spectacle ya te alobi aza na facilité ya kokatisa Brazzaville aye awa c'est-à-dire quoi pouvoir na bango ya mbongo na bango bomoni spectacle awa France CFA bini donc na pouvoir wana aza na facilité même kobikisa malade ya totaki Brazzaville oza na problème oyeba mettre kosi kozwa solution oza ata na baproblème ya bagrave na ya misala atobandaka na pays mosusu soki oyeba mettre kosi solution ezwaka ye aza sans frontière partout dans le monde entier et si oza na mikakata le problème yake epa na yo kozwa solution grand maître tokomi na suka lelo suka ezali nini topesa nimero na telefone mpo tokuti nazali kopesa nimero na telefone ezali international ezali ka moko plus 243 82 115 53 plus 243 82 115 53 napesi tout l'auditeur yalingai mbote bamaladi nyonso mbote napesi fali pupa mbote ebele atikala te akende liboso napesi baautorité na biso bana numero 1 ye moko yo moto ozoboya etika ye akende mbote bakoko babatela ye napesi bandeko nanga basoto baza na ese kuna bazobundelaka mpo na biso moninga akufi mpo na biso bakoko kote to bazali babatela bango bapesa bango makasi bamultiplie force na bango mpo na mabele ya biso napesi tout l'autorité ya moi mpo otala mabele na kati ya kisasa napesi bango bambote maître kosa azobisa bino aza frappere te so oyela makambo ya frappere na kovandela mbongo noa na kopesa basekite kolia yako kosombelo bamolili maître kosi amultipliaka mbongo te koloba te nake na mbongo mpo bamultiplier na jamais ngenga teke la chaînette magique portemone magique valise magique makambo ya maladi bandeko na ngai soko okimi yo moko edi maladi wana. Merci beaucoup maître Kosi. Merci beaucoup. Numéro na téléphone na pembeni na bomona numéro na téléphone tocha tous les deux numéros na téléphone mais bandela mutu tsoka na facilité otala pembeni. Numéro na téléphone ezali prise 243 82 115 53 prise 283 43 82 115 53 bato ya bija etikali nga na bino na evo bokomona yango na okende tia bija evoyomona nawa na bato na biso evo penza oyo bakozalaka bambongo na bino kone tokolakisa bato mina klase baluki evo etikali sikoyo babija bato balia bambongo ya poto komoli badakona pe klase bato bambongo ya poto. Merci beaucoup grand maître. Merci beaucoup merci. Merci à la Nignos Congo France Télévision. Précisément dans Jim, l'avenue Wamba numéro 56. C'est-à-dire quoi? Et c'est ce qu'il y a au bout. Ce qu'on dit à Ertiam, Kingasan, Vitabe. Avant ma tasse tout le temps. Juste en face, il y a l'hôpital, il y a Moutobodikena. Au Kiti Wana, au Tunika avenue Wamba numéro 56. Et pas mettre aussi le guérisseur de beaucoup d'avenir.
merci beaucoup na sepeli na bino kwa lelo tozongela bino na sima bela numéro ya maître Nkosi bye na basango nyonso to bandeko na biso satellite ya Congo France Télévision bye ndeko na Brazzaville bazali kolanda ngai mbalo bazomona kasa so baluka France CFA na image na oyo CFA na yebi CFA na sima yango te oyo CFA bien bon buka 25 makasa buka 25 makasa ya CFA bakoko na bazoyoka buka 25 makasa même ya pondu makasa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 8 kasa combien 9 10 11 12 13 14 15 makasa benza Porte-monnaie magique ya CFA pour na bato ya Brazzaville boya porte-monnaie magique ya euro pour na bato bakende Abidjan boya porte-monnaie magique ya franc congolais na dollar pour na Congo film dollar film mbongelei betanga yango 4 5 6 7 8 9 10 11 13 14 Suka kolia yo mokolo ndakuwe